bote merci mpo na ko rezoindre biso awa nga komonanga feli oyo ezali bainformatio ya ambark mpona lelo vndedi le 3 avril lelo nakopesa bainformatio sur makambo oyo etali covid-19 makambo bato bazoloba sur yango mpe ndenge nini tokoki koya biso nyonso elongo mpo na ko eide cominaté ko na biso nakopratike oyo tobengi bongo distance sociale donc kozala mosika na bato ya liboso gouverner ya eta ya iowa gouverner reynald lobi alobaki ke baékole nyonso ekozala ya kokanga ti, ti le 30 avril baékole mosusu eza deja na ba, na ba, ba information pona baparen mpona ba élève oyo etali ndenge nini klase ezosila donc botala na basite ba internet ya ékole ya bana na bino mpona ko kozwa bainformation spécifique nito rapele bino ke moto nyonso akoki kozwa covid-19 oyo eza kaka te mpona bamikolo ata soki ozosesentire maladi te ma yo mpe okoki kopesa yango ba bato oyo ekota bango na riske ya makasi koleka pe ekokomisa bango maladi makasi yango wana eza important kopratike distance sociale toyoki bamasoloke eza na faso moko ya kobikisa maladi oyo ya covid-19 barecete ba, ba, ba nyonso eza na nango kobikisa maladi oyo te cure ya maladi oyo ti sikoyo emonani nanu te soki oza kosentir maladi zala mosika ya bato zala mosika ya, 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 ya bato oy fandeaka na bango na ndako benga docter to motu infirmiere oyo alandelaka bino mpona baswin kozala mosika ya bakamarade na fami na bato mosusu ya comminaté eza mwa mpasi me o oh eza eloko toza nango bezoin sikoyo mpona koprotege biso moko koprotege bakamarade na biso bafami na biso ba mpe comminaté na biso kopratike distance sociale elakisi tiekeko kosoloana bakamarade na ba ngo te tobatolingaka eza kaka kosesepare physiqema na bango mi tokoki kose suporte kaka ata na mosika oyo eza mwa bainformation koma oyo ekoki koede yo ozala en bonne santé mentalement et physiquement ilfaut kocontinuer kosolola toujours na baninga na yo botindana na batexto bobengana na bavideo bo, bo, bo apprendre bafason mosusu ya nde nini bokoki kosolola ko, na batemps oyo ya mpasi okende kotambola ko, ata mwa moke ozwa ata mwa klima nan, zoto, yon, na nzoto yo na e, ko, fami na yo kotika bana basakana na baparke te poviris ekoki kovanda na babiloko ebele bandbarbioo mosusu lokola adim biloo loolabazo bazali koorganize bajourné moko batye bamwinda na zo bamituka ezolekaleka kaka ma moto akobima aza te so boza na bezoin ba information wana mingi bocheke botala na page ya abaa face, ambak facebook ilya 64 k ya, ya, ya covid-19 e 11 bato basi bakufi na ayo wa awa mi okoki koyeba bato yango te personnellement mas eza important toujours kogarder social distance otosegarder mosika ya communauté mpona tozala bone santé eza possible tokobunda mpe tokoleka étape oyo biso nyonso ensemble merci mpona koyoka bainformation na biso sokioza na baquestion ocommentaire pona lelo yebisá biso bainformatyon mosusu ekoya ti mardi le 7 avril merci